tokomi na ta intercession na biso po tofungola mabondeli na biso ya semaine oyo recommandation na nkolo ayebaki na kopesa biso yango bien aimé na pamboli yo na kombo na Yesu Masiya tika ete nzambe ayeba na kokumbama na kati na biso na itando ike oyo esika nyonso bozeba na kolanda baenseignement oyo pe na prière à soutenance nzambe na ngai tika ete apambola akangola pe azala nzambe na bino les dieux d'alliance amemonisa po ete aza nzambe malamu yango na temps oyo toyebi na kobondela zwa attitude na yo zwa attention na yo pesa yango nzambe mato ya molimo nzambe afungola yo adispose losambo na yo na koyoka panse nzambe oyo ayebi na kopesa biso na ntango oyo na kombo na Yesu Masiya de grâce na pesi yo merci na pamboli yo zwa contrôle ya intercession oyo zwa contrôle ya vie ya libota moko na moko mpona ntango bazali na ligne Seigneur de grâce mpona koluka elongi na yo yango na tatoli bosantu na yo po toza nzambe malamu na kombo na Yesu Masiya amen. Bien aimé, shalom shalom, nzambe ayeba na kopambola biso ya solo tozaki na bagene oyo tofungolaka jeudi na 0h journée ya vendredi mobimba tokutanaki lobi na 22h tozalaki beni nzambe azwa lokumu na batémoignage oyo ezolandama yo mpe lokola koyeba na kodésespéré te kodécouragé te liboso na nzambe ya quelque chose oyo nzambe azoprépare mpona yo amen. Yango ntango azobondela kopusaka makanisi na nsima te kobungisaka makanisi na yo te pesaka attention na yo parce que eza na babiloko mosusu tobebisaka journée likolo ya baignorance tobebisaka journée na badistraction tobebisaka journée na basentiment na biso journée na babesoin to na choc moko bose ekomeli yo répétition na kati ya vi na yo mais yeba ete eloko nyonso eya na ntango nango eloko nyonso eya na suka na yango eloko moko te ekoreni koleka nzambe na kati ya bomoi na yo oyo aza na liloba ya suka mpo na yo eza kande nzambe amen. Yango tozolobela par seulement pensée ya nzambe na 12h oyo ezali par le seulement donc loba kaka alleluya toza nango kaka partage moko simple babi loba kaka yebiso apembeni na yo loba kaka yango nalobi papa moko mama moko libota moko toloba kaka alleluya koloba oyo tokoloba elongo na nzambe yaya ata olobi demo ekosala badega ata vino ebebaki pendant 10 ans alleluya maloba oyo kobimisa ekozala na nguya soki ezali accompagné na kombo ya Jésus Christ amen. Prière oyo ezalaka puissant ezali prière oyo etambolaka na foi nyonso ife ezala na kombo ya foi na yo nani kombo ya foi ya prophète Paul Jésus Christ de Nazareth nandimisami mpe moto nazoteya ayamba Kristo comme sauveur na ye amen. Nzambe na nga apambola yo lokola ye moko azali nguya liloba yango yo mpe na kati na yo apesi yo mpe liloba alors zala conscient ke na kati noza mpe na liloba mpe ya koloba amen. Eza na eloko babengaka droit eza na eloko mpe babengaka mpe devoir amen. Ye aza na devoir ya kodelivre biso toza na droit ya koreklame oyo eza mpona biso toza na droit koloba makambo ezosimba te vie toomene toomona eloko te ezotambola tosambela me tozomona kaka neti makambo neti me libota na nzambe avec nzambe oyo akoenseigner pensé na ye ndoko oyeba kozwaka badirective yango ce n'est pas pour rien nazopesaka exhortation prophétique ou exhortation prophétique pour eux comprendre amen. On ne peut pas parler du combat spirituel sans lui parler des réalités. Il y a mon atali ça plus la réalité. Donc na kati na ba réalité, ce qu'on a un esprit discernement, au koyeba o ezali bitumba, o ezali tentation, to o ezali porte, to ezali nini. Amen. La mo mwana nyoso nzambe sengeli koyeba, to koyeba na ko méditer lelo na kati ya Matthieu 20. Na Matthieu 20 tokoyeba na koméditer Matthieu 20 29 à 34 yango kozala distrait te bien aimé mwana nyonso ya nzambe il faut kozwa conscience na yo pesa yango nzambe pesa motema na yo nzambe koyeba pense ya nzambe na vie na yo eza nini pense ya nzambe na kati na misala na yo eza nini pense ya nzambe na kati na losambo no eza nini parce que ebele basambelaka mai bayebaka ntina ya losambo te losambo oyo etambolaka na boyeba liloba na nzambe parce que talaka dans la parole il y a la promesse. Alors si tu n'as pas la connaissance de la parole ou la vérité qui est la parole de Dieu mise en pratique losambo na yo et qu'on reconnaît ba droit na yo te
Amen. Losambo na yo et pour reconnaître ba droit na yo te. Yango ndo zomona mwana nyonso nzambe il faut miyeba. Mwana nyonso nzambe il faut omisosola. Mwana nyonso nzambe il faut kozwa ta na yo. Yango bien aimé dans le Seigneur, babi parle seulement. Tomona Jean Lobaki, tomona ki Pierre Lobaki, tomona ki Jésus-Christ Lobaki, tomona ki Moïse sur la croix à Lobaki. Alors tozali na ba parole négative, tozape na ba parole oza positif bien aimé. Yango na tango oyo na zwebisa mutu moko, na kati ya bitumba oyo ezobundisa yo, tozoloba lelo ba parole négative pona ba nguna na biso. Tozoloba lelo ba parole négative pona ba ennemi na biso. Tozoloba pe na ba parole positive pona ba vie na biso. Alléluia. Bokoza la sang, mais mopona makoza la moko. Bokoza la sang, muto na chance nzambe za moko. Mais nazo tia muto za na chance nzambe. Na otia muto za na grâce nzambe. Nazo tia muto nzamba benga na kombo na ye. Alléluia. Zaché ta mama na sikomo, ye na Jésus bazaki na relation ta mon côté. Ba yeba na kité. Mais foi ya Zaché et ça la kete Jésus a yebaye. Foi ya Zaché kenda ko simba Jésus et puis récupérer qui Jésus et puis attirer qui Jésus. Alléluia. Na ebisi mutu moko na 12 heures lelo. Foi na yo iso attirer nzambe. Foi na yo iso attirer délivrance na yo. Foi na yo iso attirer miracle na yo. Foi na yo iso attirer guérison na yo. Foi iso attirer ba grandeur. O nyonso pe accomplissement ya promesse oyo nzambe alola. Ayebaki na kopesa o dit amen. Amen. Aza nzamba esengo, aza nzamba bongwani te. Yango zomona bien aimé na kati ya maloba na yo, il faut positionnement de foi. Alléluia. Amen. Na kati ya parole, il faut positionnement ya foi. Alors balobi tout foi doit avoir un nom. Alléluia. Amen. Oyo asambelaka nzete, foi na eza nzete. Oyo asambelaka mabele, komba foi na ye mabele. Mais biso tosambelaka Jésus-Christ de Nazareth. Lokola tosambelaka Jésus-Christ de Nazareth. Yango nalobi 12 heures lelo, yande likamba komba foi na nga. Loba foi na nga eza nde Jésus-Christ o. Komba foi na nga eza Jésus-Christ o. Yango nabi foi na yo défendre yo. Alléluia. Soka longa ki kufa, yo pe longa kufa. Soka longa ki maladie, yo pe longa maladie. Alléluia. Soki babwakela ke ba mauvais sort esimba kete, yo pe ba mauvais sort esimba yo. Exact. Yango bébé lobi ne soyez pas les imitateurs des hommes. Tous à la bas, biso nyonso beike ba imitateur de ya Christ. Amen. Po yende azali lumière, po yende azali fongola. Parole, na kati ya parole eza na puissance. Na kati na parole eza na promesse. Na kati na parole eza na accomplissement. Na zongeli, dans la parole il y a la promesse. Dans la parole il y a la puissance. Dans la parole, il y a l'autorité. Alléluia. Dans la parole, il y a aussi l'accomplissement. Yango zomona mutu soko za na kati ya parole. Libota na nzambe. Tango za na kati ya parole, yeba makamno ko simba. Tango za na kati ya parole, yeba vino ekende liboso. Tango za na kati ya parole, yeba makamno na yo. Nyonso eza na kati ya parole. Alléluia. Mais le problème en nzambe yo yamba kaka. Le problème en nzambe yo reconnaître kaka. Christ a sauveur, alléluia. Les rois, les créateurs de l'humanité, ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Yosoko yambi kaka Christ comme sauveur. O yambi parole na ye. Yeba na kati ya parole okuta révélation na yo. Ya promesse, il y a accomplissement. Alléluia. Okuta vision na kati ya parole, okuta pe accomplissement no pe na kati ya parole, okuta pe provision na kati ya parole. Yango ndo zomona yambaka ka parole. Amen. Soko yambika parole, nde okoyeba na ko comprendre que Nzambe azana bomboy. Soko ebina kokota muzindo ndo koyeba que Nzambe azana bomboy. Yango bien aimé kozala ka discrété. Yango bien aimé baka koluka Nzambe dans la profondeur. Bien aimé baka koluka Nzambe Bible dit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Donc c'est un moment et koko melope trop tard. Amen. Yango na grâce il faut qu'on profite. Liloba oyo ezali nzamba préparer yo. Ezali nzambe atangaki ayebaki akosusciter prophète moko pona koyeba na ko soutenir vie na yo. Oyebi ete mais na kati ya kombo Jésus-Christ dans la parole osokomi libote ya prophète Paul. Dans la parole prophète Paul asakomi ndeko na yo. Dans la parole asakomi yaya na yo, akomi leki na yo, akomi mwana kasi na yo. Mais papa pe ya molimo
par rapport eloko akati. Alléluia. Yango na ebisio na mukuse na yo na eloko akati okokonza. David azalaki mukuse mais eloko akati yake luke na porta ndaku mais yazaki na zamba. Alléluia. Ezalaki ye. Alléluia. Dans la parole, il y a la révélation. Il y a un est-ce que Bana Nyos Vasili a compté David parce qu'il a tout d'abord petit et puis il a des petites tailles. Alléluia. Est-ce que Nakata Moutamukuse, Nakata Moutazanga Mbongo, Nakata Moutazanga Bote, Nakata Moutazanga Nyos Yamokele, Nakata Mouta délivré. Est-ce que nous avons bien Bima, na volonté en Zambé et nous avons Bima. Et on a mis Moutoba Bundisa et nous avons Malamo Bima Katina. Et nous avons Moutoba Katina. Parce que là qui Jérusalem est déclenché miracle, ils ont miracle là qui Bethléem. Est-ce que n'importe où tout Bethléem qu'on le amen. Bethléem le bas je reçois. Bethléem le bas ma liberté. J'ai besoin de ma liberté. J'ai besoin de ma délivrance. Au nom de Jésus-Christ, alléluia. Abongwalité, parle seulement. Yekola kakoloba. Pour yekola koloba, il faut zala kati na Yesu. Pour yekola koloba, zala na kati ya liloba, liloba pe zala na kati na yo. Zala na kati ya liloba pe ezala na kati na yo. Amen. Yango komona ngonga na Nzambe ekoloba. Ngonga na Nzambe pe fe loba. Yango zomona soki ba pesi maloba. Yeba pe promesse na pesa na maloba. Alléluia. Promesse na yo pe ezana maloba. Promesse elobaka. Alléluia. Promesse elobaka. Promesse ezana mayele. Promesse pesa na révélation parce que au cause en Europe mais promesse na yo lelo et ko kusama en Afrique au cause en Afrique promesse na yo pe et ko kusama peta mususu aux États-Unis ta mususu pe na Asie ta esika nyonso nzamba kolinga. Alléluia. L'accomplissement de la promesse est à la voyage té est à la distance té. Alléluia. Yango bien aimé yo zalaka kati na Yesu. Si tu es dans la parole et le kozaki musika et comme pembeni. Si tu es dans la parole et le kozaki impossible et possible. C'est pourquoi na 12 on a les dieux de toutes possibilités dans sa parole. Alléluia. Et on a le dit par le serment. Nous avons l'intelligence spirituelle pour oyeba mukolomusu pasteur à Kozalake qui sera capable de défendre foi na yo. Amen. Yango musala nzamba pesa l'état que missionnaire na sena moy que mon Dieu aiba na kopambola yo par le serment lobakaka. Alléluia. Zacha matin zete abina sa l'effort mais foi na ye et bendaki Jésus. Balobi foi na biso il faut attirer bonheur. Mais pourquoi ne attirer bonheur? Le cas où il va faire combo foi na yo. Combo foi na yo peut faire ko élever ango. Daniel tamba tel misi loi pour bae banako détruire foi na ye. Libota na Nzambe à son tour, il avait exposé aussi son Dieu. Alléluia. Yango tokomi na temps tozo tia Nzambe na biso likolo ya mesa. Ekomi na temps ozo lekisa Nzambe liboso lobanga na za malimba ngane ba kosambela bien te ngane ba kote ya bien te mais yonde papa zala éclairer na isi mutu moko na moment oto sambela. Alléluia. Asa komi éclairer na moment na oloba ozu éclairer na moment na oloba avieux za na likolo. Est-ce que pilote bi adresse ba venir mapata ayebi ke me ba tiele loko moko muke oye ko memeza boussole. Les boussole là c'est le Saint-Esprit dans la parole de Dieu. Alléluia. Comme le Saint-Esprit est allé lumière, si que tu éclairé vie na yo. Molili batiaki na kombo na yo. Yango na ngota lisayo. Ba koki ko bebi sa vie à mutu te diable na dogo mbaleti za na vie à mutu. Amen. Diable azoka kombo. Parce que makila nanu yango zali porte ya bitumba. Makila familial, botata ou maman, ils allaient déjà accès libre. Amen. Mais diable a utilisé la combo. Ce que ça a eu combo, il y a mis balai, diable a une image. Il y a un autre qui semble la macamba délivrance na yo, libota na Nzambe. Il y a solo tanga ka combo na yo. Parce que avant il y a ça mais à la combat. Ezala bonheur même Nzamba utilisaka kombo yango tolobaka ete Nzambe ayebi yo na kombo na yo ntango aseretubaki na se ya sikomore nzete osacha matati atalaki na likolo abengaki sache na kombo na ye. Alléluia. Ntango akutanaki na Jacob achangeaki kombo Jacob abi mikolo tu n'es plus Jacob. Alléluia. L'ancienne alliance maintenant la nouvelle alliance tu deviens Israël. Na ebisi motu moko na nouvelle alliance
kombo na yo kangwama, kombo na yo blika, kombo na yo mona kate omona, kombo na yo kende liboso, kombo na yo mata, kombo na yo bikama pe bilembo na Nzambe. Yango Nzambe na nga amona yo, Nzambe na nga atato na yo, Nzambe na nga akende na yo musika. Na kati ya Matthieu 29 à 34, je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Babi, lorsqu'il sortit de Jéricho, une grande foule suivit Jésus. Et voici des aveugles assis au bord du chemin, attendirent que Jésus passait. Et crièrent, aie pitié de nous, Seigneur, fils de David. La foule les reprenait pour les faire taire, mais ils criaient plus fort, aie pitié de nous, Seigneur, fils de David. Jésus s'arrêta à les appeler et dit, que voulez-vous que je fasse? Alléluia. Nzamba zotu na yo mwana na ngai na kondima tanga komba fwa na yo tango nazolo babo tanga komba fwa na yo tango eleve fwa na yo nzamba ko se présenter ko tu na yo besoin na onini. Alléluia. Soki kombo ya fwa na yo kombo na ngo Jésus Christ na bivino changer oyo zoluka esimba oyo zoluka omona yango na comme Yesu Masia. Jésus s'arrêta les appela et dit, que voulez-vous que je vous fasse? Et lui dit, Seigneur, que nos yeux s'ouvrent. Et mis de compassion, Jésus toucha leurs yeux et aussitôt il recouvre la vie et les suivit. Alléluia. Au moment où la carte m'a commis dans Zambé, lorsqu'il sortit de Jéricho, une grande foule les suivait. Amen. Balobi était tant où Yesu a traversé la Jéricho, tant où prêtre tambola et la population la na sima. Alléluia. Ceux qui prêtent la République, roi, reine, prince, tout prêtre sacré, leader d'opinion à tambola à mon côté. Alléluia. Au coup de la sécurité, au coup de la disciple, au coup de la famille, au coup de la fana. Mais si vous moko wa mona otina tewana, kala mingi te batwa olukayo. Kala mingi te batwa kolandayo. Jésus azalaki na mission na ye. Ezana batwa balandaki Jésus pour na foi te, mais balandeka Jésus pour baza quelque chose. Amen. Mais ça va tout musu balanda ki Jésus pour baza ba traître. Et ça va tout musu ba approcher à vie non pour ba trahir yo. Batu nyonso ba poussa na kapembe na mutu te pour na bonheur. Alléluia. Ukasa te pe batu nyonso ko ba betela ko maboko nde balinga kayote. Mutu ko sala pe azolo ka vino na kombo je t'aime. Azolo ka kombo azolo kayo na kombo pe ya relation. Azolo pe mi sa vie na ona kombo pe ba makambo. Yango ba aveugle mi bale. Alléluia. Bible ezo senga na biso identité. Tango zo sambela babandaka prier na remerciement te. Po Bible bi ayoka ka lo sambo ya motu ya masumu te. Tango zo banda prière na yo, ouverture ya prière, ya implication ensemble na vie na motu ezalaka pardon. Alléluia. Alléluia. Alors ceux qui peuvent aussi prière na yo, aussi tumbi bango na ba moto, aussi ko élever Jésus, aussi ko sala nyonso, n'oublie pas de déclarer que ta volonté soit faite. Alléluia. Parce que c'est la volonté de Dieu qui est la justice de Dieu. C'est la volonté de Dieu. Oh, ils allaient parole de Dieu. C'est la volonté de Dieu qui est Dieu lui-même. C'est là ta destinée. Alléluia. Parce que nous avons simba destinée na yo. Bien aimé dans le Seigneur. Na ko pesa yo ko ngana na ngote. O na ote ya yo. Nde unzambe pe ke capacité na na kati na nga. Yango na zana ore o pesa ote. Na na diamant to imela ko pesa ote. Ngolo a délivrance unzamba pesinga. Na lobi yamba yango na komo. Amen. Ngolo nzamba tondi singa na mafuta de na bio kangwama na lobio fungwama. Amen. Kombo Jésus-Christ passe partout. Loba vina ngezo fungwama na fongo la Jésus-Christ passe partout. Vina yo fungwama na kombo Jésus-Christ passe partout. Dites amen. Amen. Bango bakangana bakle bakenda nango mais kombo Jésus-Christ zali passe partout. Alléluia. Ba aveugle tant balubi muto aza aveugle c'est ka omona te. Tandis que la parole de Dieu balubi tu dois marcher dans la parole. Alléluia. Amen. Tu dois te retrouver aussi dans la parole. Donc, tango na liloba na Nzambe, zarape na kata liloba na Nzambe. Yaya, tango zo tango na liloba na Nzambe azalo kola moninga. Bozo beta na masolo, akoponelo batunimba ozala pembe na yo. Amen. Mais tango za na kata liloba, mwendo ya mungunezo yo ezati. Amen. Alors mutu tango aza aveugle, yeba ete aza na révélation te. Mutu tango aza aveugle, yeba déjà bakamba kai.
Alléluia. Donc ça c'est ma cambosa même la volonté na été. Alléluia. Longo bien aimé, longo na kati y aveuglement. Yango bien aimé, longo na kati ignorance. La révélation c'est la parole de Dieu. Alléluia. La révélation c'est la puissance de la parole qui est Dieu incarné dans la chair. Yango na zela liloba na Nzambe. Yango bien aimé, mutu oyo. Ezana bato mususu aveuglement ya bato mususu balela kango mbongo. Pour mutu akufa misu asengaka munisaidie baswali balobaka unisaidie bosali sanga aidez-moi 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 mutu aza aveugle déjà mibengaka moko pauvre bosali sanga mobola c'est que misu ezali puissant. Alléluia. Yango moni balobi misu za puissant misu za révélation. Alléluia. Yango babi peuple sans révélation aza peuple sans frère. Donc ce qu'on a avec le babandota muso ya soka bien salonko akobwa ko même na kati ya libulu soka bien salonko akobeto même liba ko poyo za aveugle tamba za ko peso mbongo ya bando peso oyali ndipo yenda zo mona. Alléluia. Donc un aveugle za na posa ya conducteur ya mona lobi makambo yo bana ko yebate na aveuglement nzamba tinde le conducteur sa parole na ye. Amen. Alléluia. Yango na kati ya parole il faut mutu yo sa na parole faut eba koloba mutu sa na parole faut eba ko sambela ya liboso banguna na okokama buno kote liboso banguna na oyeba koloba liboso banguna na ozala na profondeur liboso banguna na obiele mezala na profondeur liboso banguna na oyeba na koloba kokanga munoko te na temps biso to komi ezali temps mwana na Nzambe tu dois déclarer ta délivrance. Alléluia. Eza papa qui a déclaré les colonnes à yoke. Eza maman to mobali te ezali yoloba j'ai besoin de ma délivrance. J'ai besoin de ma délivrance. Pas demain, Seigneur. Aujourd'hui même, j'ai besoin de ta visitation dans ma vie. J'ai besoin de ta visitation puissante dans ma vie. Que ta main, Père de gloire, ne soit pas courte pour me délivrer. Alléluia. Dans mon zamba pesio maloba, c'est que pesio pelito, litoi. Alléluia. Muto alobaka dans la parole, azalaka pena lito ya Nzambe pembeni na ye. Bon Nzamba yo kaka mutu nyonso te. Alléluia. Soko ozali intègre liboso na ye, ozana alliance liboso na ye, yeba apeso lito. Yango mawa na bato nyonso ba utiliser vie na yo. Mawa na bato nyonso ba bebisa vie na yo tala ba kofuta. Ko banga te ba kofuta. Quelle que soit la distance, quelle que soit la peine, bamboula oyo souffrir, naebi sioke, bakofuta cher, loba ils paieront cher. Parce que j'ai un Dieu de vengeance qui n'est pas dans les tombeaux. Alléluia. Bango bakokufa, mais Nzambe na biso akufa te. Alléluia. Yango bien aimé, yango ndoso mata muto za aveugle, ba otambusa ye. Et puis ceux qui muto za aveugle batambusa ke na nini? Kaka na malo. Namalo keba landangai basimbi yo babendi yo soka meno na loboko à gauche yo wana. Alléluia. Donc soko za avec le komi malandangulu siko yango bien aimé luka oyo ba parole de Dieu. Amen. Bien aimé luka ba profondeur ya parole de Dieu. Amen. Dans la parole, dans la prière, dans la vie chrétienne, mwana na Nzambe il faut oyebaka ko déclarer yango ndoso mona malgré bazalaki ba aveugle mais baye bati koloba. Alléluia. Arme ya mutu amona kate ezalaka munoko na lito na oyo kabokana na yango libo sala ngani no amona te mais nazoka bokana na yango ni aso chape munoko mais azo mona na ete. Alléluia. À partir munoko ayoki tina olo belobo loba banguna nanga bozoka ke Nzambe nanga ngaka ngolanga. Amen. Banguna nanga bozo sentir ke mbula 2020 oyo yana mupepasikezwa na vinanga na kombo na Yesu Kristo Masia. Alléluia bien aimé. Bana na Nzambe aveugle bazalaki na kati ya nzela te au bord du chemin, mais pour la solution il faut ça na kati ya nzela. Nzela ezali Yesu Kristo Masia. Mais ba reconnaîtra ki muto aza na kati ya nzela, ba reconnaîtra ki muto aza nzela, muto azali nzela kombo na Jésus Christ de Nazareth. Donc ba yoki muso ebisi moninga yaya yozoka kombo na ba otanga te toyoka balibina ba prophétie mokonza bayuda kosala nini akoya siko biso ba aveugle tokolanda ndenge nini lokola bato bakengelaka bango balelaka bango mbongo il faut ba étouffer parce que soki muto amoni
moi ba on ba shida faiblesse na yo za shida baninga tangu yo zo souffrir za baninga basala ka fête tangu yo makambo zo simba te za baninga ba sepelaka malheur na yo za baninga basala ngo fête yango bien aimé il faut tirer beaucoup d'attention nani yango s'accrocher na vie na yo nani yango apusana na vie na yo nani yango yo moko po kotisa na kati ya vie na yo ba nani yango po tambola na vie na yo yango moni ba avec le nœud ba ebaki na ko déclarer fils de David ayez pitié de nous prière et repentance et fongolaka et bien dans Jésus alléluia ba belle la qui peut passer la grâce allez si vous allez le bas grâce 3 fois le bas grâce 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 Seigneur grâce na yo nkolo le bas nkolo grâce na yo papa fongola grâce ezali clé grâce ezo fongola grâce ezali ouverture grâce ezali accès alléluia grâce ezali mot de passe tangu balobi fils de David aie pitié de nous makelele ezalaki na foule esika foule ezalaki ezalaka na nini na makelele ya Yesu ayoki makelele batu te na yoki ka mungongo ya ba pauvre moko na zwebisa mutu moko Europe ya munene Amerika ya munene Asia ya munene Afrika ya munene menzamba zo wakalo samba mutu moko esika mutu ana zali alobelanga amen alobelanga amen na munene alobelanga amen na kovimba alobelanga amen na délivrance amen lo va gérer so ma délivrance ata ngo ko bamba kate mona na nzambe ko saka complexité contemple-toi de ce que tu as. Oh yozwina nukeza ya yote longola convoitise tana yo koka moto zo lula wana ozo krake wana peut-être yo na tana yo ya yo koleka ya yi alléluia yango zo mona bato bakum ko sala makelele po ba distraire Jésus au moment ba mba zo sala makelele ba distraire Jésus nde mato ya Jésus fungwa mi lisusu koyoka fils de David aie pitié de moi aie pitié de nous aie pitié de nous alléluia kolembate kosenga kanzambe pardon ni sezo mona mato motema ezokanisaka kanisaka alléluia yango zomona foule etelemi tamba moni Jésus tala tozana biloko boni nazotangela yo on a la prière alléluia il y a la prière bien-aimé il y a l'invocation il y a aussi le cri amen yango tokomi nata Israël tango se retrouver mer rouge comme obstacle a commis qu'on lancer ma cri bien-aimé bando beta maboko loba fils de David et pitié de moi alléluia alanza ki bakri bakomi ko lancer bakri banda ko lancer bakri ya bololo loba na leli mingi loba na suki na zan espoir les sous-souté kasi lokwa na yeli boso espoir kolomi monisa loba kolomi monisa bimisa maruba bololo banda ko loba maruba bololo bien-aimé alléluia loba maruba bololo loba na suki loba passer le kinga mingi loba na leli mingi mawana yonkolo lancer bakri bakri excita kanzambe bakri ezwaka attention ya nzambe alléluia bakri wana ezangisi Jésus kinya bakri wana epusaki Jésus pembeni yango bien-aimé soko tali mwaso atangaki makila bien-aimé même ba apôtre ba comprendre qui était koluka bato mokili ba comprendre yote pesa nda attention ne pas nzambe alléluia soki bato mokili ba moni loko za na kati na yo yango bakoluka ko tufe yo alléluia ko pesa bango chance te ya kokota na profondeur ya vie na yo ko pesa bango chance te ya kobetela bango masolo ozali secret ya vie na yo amen yeba vie nyonso ya moto ezali sacré loba je suis sacré devant mon créateur alléluia naza na valeur na miso ya nzambe na ngai loba naza na valeur na miso ya nzambe na ngai alors foule ekomoluka koempêcher nzambe mais komba yo lobaki toke na gauche yo komema biso na droite bayebaki te ke bakri ezobenga alléluia yango na douceur oyo nzambe aoke na ndako moko ale loba ndako na nga moto altozo welela soki oza na Europe oza na Afrique bo welela kote ni nzamba okota alléluia crie à moto akoloba na sincérité nde sika kokota crie pas n'importe quelle dimension ya crie sincère alléluia crie oza sincère yango nde likambo alléluia yango moni Caïn ayebaki te ke bafruit eza dessert mais Abel ayebaki nzambe fali ya musoni na yebisi mutu moko bien-aimé olia musoni kala mingi te musoni ya bénédiction na yo aza na dessert il faut lia nano nde oyeba mamba dessert na lia nano to présenter nga dessert esimba te yaya nga munanga fufu bien-aimé dans le Seigneur yo liaka nini alléluia lilia na biso ezali parole de Dieu yango na bikangwama yango na bikangwama yango na bifungwama nakati noza na vie mosusu eba na moto mosusu naza ko nzamba
pona ata bofinga kanga na nzamba pona ata kotola kanga na nzamba changaka loba nzamba changaka yaya nzamba changaka yango akilanga mutu moko tane déjà ka makila na ye loko na makila ya Yesu achengaka na yesi mutu moko loko na enda kila yo asa chercher déjà na yo maladie non t'as pas pris sa charge. Alléluia. Yekola koluba. C'est pourquoi je te communique rien que la connaissance de la parole de Dieu. Pour que ta vie change, pour que tu sois délivré. Au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, va empêcher. Tala. Empêchement, mon côté est tellement que va cri. Yango va cri et peut ça qui résultat. Alléluia. Landa révélation oyo. Israël a gagné, mais Moïse a l'oublié. Par les sœurs seulement. Nzamba ici Moïse loba kaka. Prophète Paul, oyo Nzamba latina 12 elo po kangwama Nzamba ici loba kaka. Yaya oye bakade ozana maloba. Alléluia. Motema na yo wa pasteur a libosi ya vie na yo. Wa prophète a libosi ya vie na yo. Oza apôtre a libosi ya vie na yo. Yango loba. Alléluia. Bukama zala brisé longola lolendo nzoto epesaka merci te. Eko sundola o. Alléluia. Nzoto tondi na ingratitude elinga to sala ngo plaisir mais tango balukela ka biso etondaka na incompréhension. Nzamba mona yo Nzamba kangola yo foule le qui ko empêcher mais comment qui trop tard pour Jésus ça comment qui liboso na esi mutu moko cri o yozo lancer na 12 heures lelo Yesu asatelemi a commis déjà en face na yo lokola commis en face na yo o nyosa contrôle ka yo asa koi kolo prise en charge kolo na yo asi aye ba ko sala per remise et reprise te monguna na yo akoi monguna na yo asi akoi monguna na yo asi alali. Alléluia. Monguna na yo asi asa asi asambwe. C'est pourquoi tu dois marcher dans les chemins. Dans les chemins, il y a la volonté de Dieu. Ou atambolaka dans les chemins, yende atambolaka na volonté anani ya nzambe. Mutwa lansaka bakri, aza mutwa resistaka. Bazalaki ba aveugle mais ba resistaki boso aful. Bazo kanga bango no babi waya. Bino nde bato mona kande boza bato. Biso pe toza bato. Lokola tozango lui ya misute mais tozango lui ya koloba pe ya koyo ya koyoka. Libota na nzambe, lilobo zoyoka ebota muma. Lilobo zoyoka efongola yo. Lilobo yoka enima yo na bosengo nzambe azobema yo. Lilobo zoyoka etombola plus volonté nzambe na kati na yo. Yo pe senga bosenga na yo. Oyo zo senga na 12 heures lelo nzamba kokisela yo. Amen. Oyo za na posa nango Nzambe ayeba que ta foi te pousse à ta délivrance. Foi na yo et pousse na délivrance. Foi ya ba aveugle et pousse qui bango na délivrance. Dans la foi, il faut oyeba ka kombo ya foi na yo. Alléluia. Foi na yo pour et pousse na délivrance, il faut ba kombo ya foi na yo. Foi na yo pour et pousse na délivrance, tu dois avoir la puissance de la parole. Alléluia. Na mukolo moko médita ka Bible ta 2 minutes à pamba. Les ka kotanga Bible le la journal te bien aimé. Dans la Bible tango zo tanga Bible na attention ya nzambe et ko fungola yo pe biso parce que message na yo ezali. Alléluia. Yango ba oya nzambe baebaka bango na bilembo. Ndo moni diable tango ngazo via mutu na passage obligé ba lebisa la makila ba koluka kombo. Kombo no signifia kanini? Nani apesa kombo? Nani a recommanda ba parents ba pesa kaka yo kombo? Est-ce que ba pesa on a reconnaissance mon kombo? To kombo no ba lokoto be ya kolokota. Ya dans les noms il y a le pouvoir. Ko sala ka jeter na kombo. Alléluia. Yango sengeli ko bonde la kalikolo kombo na yo. To lingaka ba kombo ba fier. Je m'appelle Patrick, je m'appelle Papi, je m'appelle Paul. Mais yoka ba kombo mboka ndenge zalaka. Wala bu sondormabe kambarende banini boki ba kombo mboka. Ezaka malamu kutu ko prononcer te. Mais na losambo no ya prononcer yango. Kombo mboka teza ya mabe yango nde yo. Yango nde identité na yo. So lobi kasereka baibi deja za bundande ya Nord Kivu. Amen. So bibo songo window baibi da olokelo be topoke. Mais so lobi boto bokulu mazagba. Ndeko na biso ba mongo. Alléluia. Alléluia. Mais so lobi kabanga. Yoka deja lokosa mbala moko comprendre mokwe ya soki mokile kozana ba identification
choba bima mbwene yeba mokongo yaya soki babikolo na biso na ba référence pona nini Yesu auza la référence na yete na bina ta oyo référence ensemble na kati na yo eganga efongola yo emema yo musika emema yo elongolo besika bikaoki wana esika babima kamba ko simba te ya onde ko simba babaki na fulu ba ebite ke fulu soko tumbi ekokoma ngre bakosalela ngo na bilange kobota. Alléluia. Yo za mabele ya kitoko liboso na nzambe. Yo zali na choya ya nzambe. Yesu atuni ba na salela bino babi papa. Est-ce que ça question ko tuni? To lingi kaka nde to mo tout le monde. Bible lobi Yesu ayoka ki mawa. Alléluia. Okoza la délivrer te soki nzamba yoki le mawa te. Ya me faut ko senga nzamba mawa. Bien aimé so so landa ngai. Neso mawa na nzambe ya jali kolona. Mawa na nzambe na matea oyo. Mawana nzambe na mutu nyonso ya mbili loba oyo. Mawana nzambe na mutu nyonso akota ki sacrifice oyo. Mawana nzambe sika nyonso sali. Mawana nzambe se kiti na mfleo oyo ezotambola. Mawana nzambe ndeza la vie ya seko. Mawana nzambe nde présenter révélation abomo elayo. Batwana vie na bango chanjaki parce que bazalaki na révélation. Vie na bango chanjaki parce que babenga maki batu ya komona. Alléluia. Na kati na yo wana témoignage ya nzambe. Na kati no zali na témoignage ya nzambe. Témoignage ya nzambe o eza na kati na mokili ba mona yango. Témoignage ya nzambe na kati na yo. Yango libota na nzambe okomisa la kirdam. Yango na bato boza na posa ya ba délivrance. Liloba yango wana nzamba bwaki na bali na kana yo. Yango na bikota muzindo. Muzindo koti mutalona kabilanga alelaka mututa lelande mukongo. Alléluia. Wasara kabila ngalela kande mukongo. Mais mukola kobuka mukongo ekoma katu tout droit. Poizo bu aobuka na ebisio oyoka ki passe po bande olona. Sacrifice efutaka bien. Même temps kobuka ozala tout droit. Ozambuma oba bakoisa ngona libanga na nzetete. Ozambuma oba koisa babamba te. Oambuma okolo bilanga amata pe abuki avec toute fierté. Abi ozambuma. Alléluia. Vous allez fierté en Zambé. Nzambe a honoré yo na kombo de Masia. Alléluia. To bali ko bondila. Alléluia. Yebisa Nzambe kitana likambo na ngai. Kitana likambo na ngai. Aveuglement na ngai. Miso na ngai. Na délivrance na ngai. Miso a révélation. Kasi liboso na nyonso. Tokende na grâce en Zambé. Na bakombo na biso. Lobela Nzambe. Molimo na yo mo santu. Molimo mo santu alata kombo. Alata kombo tala tozana 3 minutes ya kolela ka kombo. Loba kombo na nga Nzambe. Na ebite ba pesanga euta wapi. Ndoi na nga na ebita damu na yete. Kombo na nga na ebite ba bema yango pe wapi. Musudi tumbe yaka likolo bandoi. Likolo pe ba définition kina ba kombo. Mususu pe ba tukaka ya mabe likolo a grâce. Ba utiliser pe kombo na yo. Yango maintenant délivrance à kombo. Au nom de Jésus to bonde. Alléluia. Alléluia. Seigneur de grâce. Oh nyonso Nzambe. La combo na ye ba onyo sonzam tanga combo na yo to bonde la 3 minutes kala ba combo na le kangwama combo na kangwama ba combo nyonso nzambe ba combo na biso o eza travailler o eza ko baby sama na monde à ténèbres pour na ko identifier biso Jésus de Nazareth na telemeli nzambe esprit nyonso ala ba combo Yesu nanga molimo zo ba charge a combo a peuple zo na losambo oyo toko décharger toko chasser au nom de Jésus-Christ raba samayage tozo telemela na kombo nesu masia elongwa na kombo nesu masia banda kolongola ba charge nyonso balatisa kombo na yo ba charge nyonso babunisa na kombo na yo au nom de Jésus-Christ. Allez monte à Saint-Esprit, allez monte à Saint-Esprit, allez monte à Saint-Esprit, allez monte à Saint-Esprit, allez monte à Saint-Esprit na kombo na yo toko na kapona kombo na yo loba semence balata kombo na nga semence balata kombo na nga semence balata kombo na nga kweza la bonheur pona mona bonheur pona mona bonheur pona mona bonheur au nom de Jésus-Christ. Alléluia. On ne peut pas jamais semer le maïs pour récolter les manioc. Non. Yaya, wa semence en Zambé. Il faut mon appel au boko en Zambé. Na comme nos masia, banako bonheur kwa kombo na yo. Bonheur kwa kombo na yo. Rabasa karama ya baba. Rekarabasa karama ya baba. Kombo na yo. Kombo bana na yo. Kombo pesa bana na yo. Banda kotanga. Banda kotanga. Banda kotanga. Aloke kotanga. Komba mama na yo. Komba tata na yo. Do baba charge nyonso bitumba na nga. Na kombo tata. Na kombo mama. Banda kokwesa. Ezali ba
attention prophétique, paix à délivrance. Alléluia. Rabasakarababa. Comment écouter la vie nayo? Nana appelle sa porte, nana appelle sa accès. Et yana zela nan. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Oh ba papa leki, oh ba noko, oh ba kingan, oh ba ndeko, oh ba cousin, yaya, banda kotelemela, oh nyonso, komba tata, na komba mama, loba nyonso kwa koyana zela na bango. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Nous amenons à l'ola, balienza la kayaya, ça, dans les noms il y a le pouvoir. Si tu es conscient, pouvoir est dominer. Si tu es conscient de le pouvoir, babimisa la loi. Attention, faut calmer la loi sans le savoir. Yango zolula, ozako se plaindre, zoko faut calmer la loi. Yango ta koki. Alléluia, rakamaya baba. Rekele saka baigo. Image nanga, yebisa nzambe, image nanga, na makila justice, loba image nanga. Batu bakanisa ka masque ekangaka elongi. Non, masque pe maboko ezali okobenga ngoga. Masque pe makolo koza lobenga ngo but, okotambo lokesa la kope mo simba ezate. Yango maintenant loba masque, oba na sa vie nanga, musale mona ngate, délivrance mona ngate makosi. Lelo nzamba vérité azokangolanga. Loba image nanga, eba na kusukama, image ya délivrance nanga, image ya délivrance nanga. Image ya balatanga mtu kukufa, loba image ya mtu kukufa, loba image ya libala ya butu, image ya servitude, image ya malédiction. Alléluia. Yangonde longwa, na comme le simasia, image ya mabe, image ya mbindo, na kolongola, na kopamela yaya longola, yaya se déchaîner maintenant, c'est déchaîner à prier la autour de l'élégance, na kombo na Yesu Masia, rakabasanda kamana baba. Roko sakarabashebe, enda maya karabasanto, rondo yokora. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, fungwama, au nom de Jésus, fungwama, au nom de Jésus, kangwama, allez kangwama, image longwa, au nom de Jésus, alléluia. Que mon Dieu vous bénisse. Troisième intention, yokayango, na via moto, yana bilembo bachaka. Elembo wana ndeko sala komanga na tika famille musika me balanda kanga tango botami bazwa elembo moko batia ozali emeter akindoki bando bisa siko nzambe emeter nyonso batia po ba contrôler kanga na nzoto na ngata ngozo bo beti maboko simba nzoto na yo soko zala kana basi ya butu libota na nzambe misimba na mutolu na yo soko zala na mibali ya butu simba tolo na yo sikoyo na comme nesu masa ozali koloba elembo nyonso batia na nzoto nanga ozoka loboko no ningezo misa moto ezo binisa semence wana au nom de Jésus. Alléluia. Raba samaya baba escape ozobela simba yango na kombo na Yesu Masia nzambalola ba malade ba makola bondoki ba malade ba mima bondoki nzambalola peuple kangoma image sans nzambe o elembo bacha après tu na bango bacha alors maintenant après tu na bango bacha na bongo nanga ya una tali kolongola après to bacha na vie nanga après to bacha na vie nanga elembo marque bacha na vie na yo emete loba na zolongola emete elandanga tina poto elandanga tina États-Unis elandanga tina Asie elandanga tina ndako libala elandanga tina musala elandanga tina entourage elandanga tina la classe elandanga tina ba document nanga elandanga loba maintenant elembo elongwa Yesu Masia sasomba ke elembo na croix ayeba kana ko couronner ye batia ke corona nzube loba ya ngai selo waki na tawana ko mutu a Jésus ta ngai makila au nom de Jésus, au nom de Jésus à cause ya panzina ye makila na maye limaki l'alliance et la vie au nom de Jésus Christ. Oh rakaraba elongwa